salinini. O salini. O salinini. Bano ba l'étoile. Bano ba san l'étoile. Ali to boma ya na Ali azaki assistant. Ba boma ya na bonga mobala azaki assistant. Batikali combien? Misato, basi misato. To si sa maman. Jamais. Ba l'étoile. L'étoile ma casse. Ah oh yo baza ba licencié. Batangi. Biso bana biso batangi te. Bano baza ba licencié batangi. Bango bana na bango batangi te. Nyonso, bango nyonso ba licencié. Pa ka moko ya mwa si to te ki esclave. À part moi, quoi, moi, c'est Batika qui est esclave. Bisou! Bisou! Bino! Bino Bosalini! Bino Bosalini! Maman, la bango, il faut Koufa. Maman, la bango, il faut Koufa. Maman, la bango, il faut Koufa. Oh, yo yo! Ah, Koufa! T'as aussi, c'est Makila. T'as aussi, c'est Makila. Oh! Est-ce que tu as compris la yéche ou ma boko ma casse? Maman va commettre malade mystérieuse. Pour mon dire que les gars, la dia, on est bébé. Mon sang, tu as dit, béga maman, oui. Azamu tamolimo, yo te benga, eh. Bessaye. Au moins, na kita koutou, ezate. Naza posa ou kitate. Yo continue pour samla. Nanya yena yaya. Wana. Mon sang, tu as dit, yébi. Aye, ate. Nana, zo samla, awa. Nobega, awa, yé, balikoria. Le Saint-Esprit, il sait tout. Maintenant, ma camisole bima, maman, il faut akufa. Pour balobi malade mystérieux, c'est-à-dire parce que yeba mutu na makolote ya maladie à maman. Mais maintenant, yebali, loba yebali. Jamais. Siko, il faut akufa. Jamais, jamais. Il faut akufa pour nanini. Bano ba l'étoile. C'est à cause ya bana na yo étoile na bangonde balima boma yo. Mais Yesu abixio. A kangeli obiksami kaka siko siko bino bosalini na santé ya mama to si lisake makila chaque jour basi lisake makila chaque jour de bazana ba dépenser makasi yango molimo a devancé pesa ye ipakolami ozomona l'onction brise tous les jougs. Olomini, à limiter Makila na bino ebana osila. Makila na bino ebana osila. Nalomi Makila na bino ebana osila. Yes, à limiter. Délivrance le cas, maman sali kaka. Nako nakomi koyoka solo sikoyo. C'est ça la délivrance. C'est ça. Parce que déjà basi ba bomiye. Liwa tozongsi. Awaza libéré. Tala asali kaka sur place. Okango la mina tongo alelo. Nalobi okango la mina tongo alelo. Yes. Mama, talanga yawa. Obiki sami. Nalobi obiki sami. Lobana biki sami. Lobana biki sami. Na biki sami baba. Est-ce que tu veux mettre la Yesu maboko makasi? Loba yango makasi. Na biki sami. Est-ce que tu veux mettre la Yesu maboko makasi? Loba les susu. Na biki sami. Eh, mettre la Yesu maboko. C'est là bako bongisa nzoto na yo, eh? Après que bako bongisio. Obiki sami ozo zonga kotetu la munene ya Zambe awa. Licencié? Oui. Yes, solo, oui. Bozami sa tubasi. Trois filles, garçons, mon pas Koufa. Eh, ya mobali oyo, azaki, enseignant. Oui, il y a un enseignant à campus. Ok. Vous avez licencié? Il n'a pas fait. Il n'y a pas encore mon père. Il y a solo. Yo, il y a un enseignant à solo.
Est-ce que tu as compris la Jésus, ma bouche?